Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi ebelebela te, bolia bongo ndumba azwi permis, papa lupanga abeli libuma. Mibalo bakabaka te, sukasuka batikalaka bongo. Libanga gologota nga wana. Keba nyoka aoswa biso. Ndakala meli ngando niawa akangi balo. Napesi bino mbote mbote bisika nyonso bozali, grâce à Jésus ezala na bino, amen. Bandeko, toza na baconcert mibale ya Werrason na ya Koffi Olomide. Botuni ngai, oyebi bino nde botuna yango ndenge ngai naza musicien, yango naye korépondre bino na ndenge ngai nazokanisa. Namoni mpe Koffi ondenge azosala barépétition déjà se bandi. Namonaki mokie etonga ye wana, namoni mpe na Cindy na ye bazoyembayemba wana, eza nango mpe ka malamu. Yaya, 2000 nabaki 2025 toza na makambo ebele. Nde kaka nalobaki 2025, toyebi te ndenge oyo Nzambe azobombela biso na oyo makanisi na biso o te. Noko Simo, yo moto ozalaka na bango, osongaka na bango, na moment oyo Koffi Olomide mpe akoki no kobeta concert te. Ah, yaya, nga nayebi nakona koloba na Koffi nini ke kobeta concert te. Aotuna nga nani to eloko nini. Omoni, nayebi te soki eloko nini ekopekisa mpo abeta concert na ye, nayebi na nga mpe te, parce que bino bozoloba o te ndenge toza, faut tozala toujours vraiment bomoko, ndenge makambo ezoleka na mboka, babiloko wana ebeta te. Yaya, ndenge ezokanisa, nga nazokanisa te eloko wana, il faut toyebaka yango, parce que nani, exemple Koffi asignaki soki bacontrat ni banda kala, ngai na bino mpe toyebi na biso te. Okoyebisa kaka ndenge makambo ezokende bo na mboka, oloba nde kaka akobeta concert te, akobeta yango mpe na Kini te, akobeta na Poto awa. Yaya, omoni te ke tokobetela biso mabako ebele pampamba. Eza eloko moko, soki osepeli no koya, oye. Soki mpo osepeli te, mpo wana souci ya nini otokoka te, mpo makambo nde ezoleka na mboka na biso, soki toyebi te, otikali na eza nango problème te, parce que tokoloba na mutu bongo mbala moko ke asa azwaki baengagement na ye, eza na mboka na biso te. Soki na mboka na biso tongoloba: ah, Koffi Olomide vraiment ta Werrason, tala mboka ndenge ezokende, bokobeta concert boye ndenge nini? Omoni nini? Mais lokwa azobeta na mboka bapaya wana, nayebi te bacontrat na bango basignaki o te. Ekoki kozala mpe akoki kosala mpe nini moko boye, atiki na ye mpe. Yaya, eloko mosusu mpe, avant toloba, toraisonnaka mpe bien te. Akotika sikoyo sur quel problème? Akotika sur quel problème? Parce que eloko wana, soki ezalaki ma na mboka na biso, neti na bastade Papa Raphaël kuna to na Martyr wana, toninga toloba te: ah, ya Antoine, ah, toboyi te, oza na souci ya miziki, mais lelo kobeta te, tovanda bo. Mpo namoni bato nyonso bareporte na Kini. Natalaki mpe Fabregas Meti no bango na Deplick, balobi bakobeta te. Nalandi mwa bato ebele ebele wana, babi bareporte na bango, eza bien. Omoni ke wana eza na Kinshasa, ye sikoyo azobeta na Poto. Yaya, okoloba ni sikoyo akotuna Poto eloko nini eza awa? Omoni, ye mosu akopoze question bongo, omoni teke ebeta mwa mobulu. Ye moko ayebi ndenge azoclasser makambo na ye. Soki mpe ye lokola amemaka neso bamusicien te, akozwaka. Namonaki banani baza ya ebele, bango nyonso basala banani, bayaka na bango, mpo azwika bango, ye akendaka nesu mosika te. Ye alobaka na ye, Koffi na yoka abaki akomema nesu bamusicien te, esili. Na mboka nyonso bazali, so ayoki ka mposa musicien, abengi ye. Na sens wana, Koffi amema likambo kuna kutu, bobosana bino likambo neti oyo ya kozwa visa. Koffi koto wana asu na posa asu te, bana bango ka bango na Cindy. Cindy chef, ye nani, orchestre ezalaka ya Koffi, mais moto aya responsable makambo nyonso Cindy. Baza na bango na bamisisi, baza ebele, baza ebele. Akoki kozwa basoleil, bazali banani, akozwa bango, babeti na bango miziki na bango, baza ebele awa. Misusu na bosana bakombo na bango, tomona na bakala, parce que mingi tozalaka nde na soleil yango na Gibson. Bagibson mpe bazali, bakoya na bango, babeti-beti. Aza ne vraiment na bato ya koluka te, azwela bato visa. Babouro Pela mpe bazali. Namona Bouro Pela yango kala, azaka na Belgique, kamata mitano. Bouro Pela, Bouro Pela, seke bakolikoli. Bouro Mpela azali, akoyani mpe kobeta wana. Baza mo ebele ebele wana, bamisusu. Oyo tomonanaka Sam Tuchi mpe nayebi te soki akondima ya mpo ye akoma mingi na Kinshasa, eh? Na mboka banka. Akoma kuna na Kinshasa, est-ce akolinga ya wana? Nayebi te. Mpona vraiment mpona nani, Kofi, bobangela bino te. Kofi akozwa ka bato wana kobeta ne bango, azwika ba main d'œuvre, abetini ke azwa mutu o akotisaki passeport na visa lukuta zero. Yaya wana, oh, ya Ntoni wana ya baleki te, awasala yango te. Abi asa asala koma asa komi asa clôtura, azali na bato ebele akobenga na babetibeti, baza na bango baleki ne baebelebele wana, bapeti na ye mona akozwazwa bango, abetibeti na bango. Aza na ye mutu te neti Werrason ye alingaka asala susu mosusu mpo amema Kofi. Na ndimi te. Bana mama, na ndimi te akobandela susu o namema bato na ye na bango na ah. Ye mpa na ye biloko wana namoni ese ekita masolo akala epane, masolo akala kala ebele ebela te. Tolia bongo lala lulala. Ndumba azwi ne permis, papa Lupanga abeli liboma. Yango wana bokolia loso na ndonge. Yango wana nga mpo na nga namoni epa na ye, namoni problème vraiment eza te. Claude Kia, joyeux anniversaire Claude Kia. Joyeux anniversaire, namonaki yango même na retard, mais joyeux anniversaire. Na sens wana vraiment nga eloko namoni ya problème makasi eza nango te. Mais epai ya Kofi, problème wana vraiment eza ya kobeta mikolo te. Ye eza nanu, soki eza nango nano, eza nango passable, hein? Neti bato baza nde sikoyo na baproblème neti ba Werrason, eza na ebandeli ya makambo nano. Ta nde makambo eza shosho, hein? Ye vraiment aza na ebandeli ya makambo wana. Mais soki ezalaki nango neti ba Wera ba nani ba comment on appelle ça, qui, Kofi Olomide, ya Antoine, elingi osala yango problème te. Ya tia yango na ebandeli, etalaka ebandeli eza ya keba nyoka. Ezoyebana te soki mpe kobeta, soki mpe kobeta te. Babi mpe bapasseport mosusu alobi oyo ekangami na ambassade mosusu, baclôture yango na babrique oyo ya nini oyo baclôturaka na Gologota. Okobuka yango ndenge nini? Lala lulala ebele ebele te, bokolia yango bongo. Ngamu na ndobi, bokolia bongo. Lala lulala yango wana odeti nzongo yanda na ozela prime d'activité ekenda bongo. Navandi na nga bia, eza eloko todiscuter te na momo lokola bato nyonso bazalaka concentré na makambo ya mboka, eh? Nga napesi na nga motu foti te, moto na moto azoraisonner na ndenge na ye. Makambo yango kaka totalela Nzambe ya nga. Namoni eloko na koloba na nga te. Bandeko nyonso bazoloba mpe eza kaka mwa fierté mboka na biso, eh? Tosala kobone, naza na nga na maloba koloba te. Bana mama, nazoyoka mpe bandeko nde bazoloba mpe bien, ezoteya mpe bandeko na biso, bamikonzi na biso mpe baoyoka, esala mwa fierté mpe ya mboka na biso na bandeko na biso baa na Goma. Mais lokola ye Kofi Olomide azobeta ne momo te, namonanga eloko oyo tokodéranger te. Bon, namoni mpo namoni ye akokotisa bato bayewa kalakala ya ntanga mpe liso na bata madaila bakozala, bata ria mandrade na bata keba nyoka bakozala wana bango nyonso. Na baoyo bozala wana, omoni ya ye wana ya ye te, bakozala mpe wana. Compte wana eza référence ti mpo nayebi ye akobeta, oh, ya wana, oh, ye Antoine, bokoyoka miziki ya mikolo nde kafere abetaki. Oh, miziki ya mikolo ekebetama mokolo wana. Ah! Kofi Olomide yaya, ah, te aza te. Nde tolobaka oyo to bafingaka bamisu, nde namoni bafingaki na soni yaya wana. Tokoli nango, ata tokolaki na Wenge, mais tokutaka yango après Wenge nde ye wululu eye kosala mwa kotele Wenge. Mpeza félicitation, kamata bana Wenge, boningisaka Kinshasa. Wenge tokola nango, mais ya Antoine alekai bino kaka. Mais ye wana asali makambo te. Oyo alobaki abina nzembo ya ye wana te, akata lai asote Bible, totala ye. Oyo alobaki abina nzembo ya ye wana te, eningisa, elelisa bato ntina bamariage. Mais ye wana aza consolateur de cœur, azama likolo ya consolateur ya cœur brisé. Eh! Consolateur, nzembo moko erata te. Bongo siko abandela siko banzembo, eh, akolelisa conseil wana mwa nde bato bakolela na bato baboya bango na bafemme sele misusu alingaka motu, motu aboye na nzembo wana azolela. Eza likambo kotuna motu, omoni ka moto aolelalela, okomprendre ya akanisi lalalulala ebelebela te. Antoine, tokolia bongo Sindi ebelebela te, bokolia yango bongo, tolesa bino bongo, okolia bongo nani ya Antoine, bokolia yango bongo. Eh, bokompake soki ndenge nini ya Antoine, eh, bwa mitema mabe bino, eh, nzembo moko erata te banda banda, eh. Nana nzembo moko ya wana ayemba, soki na vanda natia yango, ninga kotia yango te, epesaka nga mawa, nakanisaka ebele. Nana nzembo 4 kuna ya ye Antoine wana, totanga na tene na kalina, natia yebi makambo bokotanga, natia matava, natia yebi makambo, oh! Voiture anatia etonda nzembo ya Koffi Olomide, alela, tokoli na ye ya wana, ya na biso, tokoli na ye. Ata loba lelo makambo ekoma, tokoli na nzembo wana ye. Après Wenge ekoningana mulolo, ah, Nzambe, Wenge tokoyoka yango su te. Nyonso kokabwana kabwana kaka, moto na moto alingi azali chef, eh? Esalemaki mpe bien, eh, bazwaki mwa nini, ah! Wenge ekebeta maso te, Tozwa su Wenge te. Totikaka na Wengarara, Wenge eza te, totika na Wengarara. Hey! Tokola nango ati ya Antoine nde moto atiaka bango kane, eh, ya Antoine yi. Après Wenge ye bobanda kopesa biso bamato baoyo boye sika, bokoma bino ka bilobela yaya ya Antoine azobeta na inter, eh, place eza te. Botika moto na moto ani epoke oyo ayebi te, ayebi oyo ayebi, ayebi ya lokwa biso toyebi, toyebi yango ebelebela te. Bokolia bongo Nati Lokole, l'ami d'enfance, Papi Mboma Mbomaski, yo bongo na nga nakotia yo na miniature. Papi Mboma Mbomaski, nalaki yo, nakotia yo na miniature oyo ekoyeya ya inane, nakotia yo punition. Baloba e ndeko na ye, nakotia ye, nakotia ye, Ebelebela te, olia bongo. Ige bina file, Ibrato Piana malembe, Nyonso makambo, eh? Niekese, Keba nyoka aoswa biso lalalulele ndumba azwi permis, papa lupango asielumuki na nini yango omoni wana ya ye. Kolanda bango te, baza lokola mai ya safu, bawumela kosila moto te. Lalalala ya Koffi Olomide, ya Antoine wana nde nkombo akati ya Antoine ya baleki ebele, ya na Nati Lokole na Papi Mboma, ya na bango ya na Nati Lokole, Papi Mboma, Koffi Olomide wana ya na bino ya masolo ya kati, bowume na ye oyo ayebi, ayebi to wana ya na biso. Nati Lokole, Papi Mboma ya na biso, ya na biso ya Antoine, baloba oyo alukaka makambo ya Antoine, ya na biso. Pascaline Ponde wana ya na biso, Francine Ponde, ocomprendre déjà, na Jenny Ponde na bagrâce ya Ponde boyaki nsima wana ya na biso ya Antoine ebelebela te, tolia bongo. Alfonso Ntango akende wapi yango boyo? Ayaka na Londres, nayoka ekala, Baalfonso Ntango wana nyonso ebelebela te, tokolia bongo. Butu malamu.